TV caprice, des fois tu es dans la série quoi. C'est donc assis comme un soleil à la côte. Les gars, tout le monde va se lever à la côte. Vous abonnez Free TV Caprice, dans la carte à Zurich. Et donc, à ma casse, Fifi la douceur, dans la carte à Bundes. Ma soleil en haut s'abonner. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, dans la carte à Zurich. On a des quatre s'abonner. Zambé à Salam, Basiki, Tokoku. Kassoya Yopo, tes véritables mystères. RM, vous retirez go, my. Ah, sans rival, hein? Babi, sans rival, m'talé qui a zaté. En Afrique, toi, en studio, sans rival, il y a Gerson. À ça, la nuance. Et là, on va bien imaginer, pas les élotés. Hein? Ma photo, il y a qualité, auto lingakana. Et puis, à ceux qui en a été, pendant ma filmage, n'a bisou. Ma anniversaire, ma mariage, n'a bisou. Ma documentaire, mon nuance, on n'a pas de souvenir. Babi, ben, à cause sans rival. À ça, là, ma clip. Dans ce rival, c'est plus ça, bisou. Il y a plus de bica, moi. Dans ce moment, photo bica, moi. Eh, Babi, toujours ça, il y a bien un numéro 1. À ça, sans frontières. Partout, ça, là, on a Belgique, dans Londres, partout. Bien, c'est un rival. Donc, on sait plus ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'air. Écoutez, mes libino. Na balandiban, so ya Free TV Caprice. Bambo, t'es na bino partout dans le monde entier. Tulinga kabino mingi yango to yeli susu pwete to solola. Biso na bino to salaba analize to panza sango. Bobele lokola bomesani pas nete po na bino yango to yako lobaka. To sengi bino merci et merci li susu. To pesi ba mbote e pa yaba e banso balandaka biso to lobina ba prêtre nyonso ya. LDA bambote na bino tomoni bongo sénateur Paulo Tudilo bambote belé topesi mbote na bina filé depuis kine topesi mbote na Carlos Caballo et tolobi merci na emoko boss na biso gérissant photo caprice kolomvoa to kolobilele et to sengi merci na fondation OMG Amor Family Humanitas. Ezali bongo lisanga oyo esalami na bandeko pona kosunga ba orphelina partout bisika nyonso tout nécessité ezali ebandele ezali na Angola na Luanda et puis ezape na Congo et pa wapi bandeko tomoni ete association ou bien OMG Amor Family Humanitas ekitaki bongo na commune ya Bumbu na lisana orphelina la compassion pour na kopesa o ezali lisungi kosunga bana bokomo na bino moko na babilili po ete bana bazwa traitement na oyo bakokaki yango wana ete tozali kolancer appel s'il vous plaît na bandeko banso oyo balingaka ko partager na bandeko ba o babotama na motema ya bolingo ya kokaba ya mawa esengi ete soko zali na yango kobwa kobomba tende kosunga po ete Nzambe alola akozongisela yo ya ebele tosengi na bino bo kontakte biso na Free TV Caprice. Kontakte Free TV Caprice okozwa kontaki ya OMG Amor Family Humanitas pona kosunga ba orphelina ba veve partout dans le monde entier et si kanyo solisungi ezali et tozana posa tant ya 1 centime na yo 2 centimes 3 centimes 10 euros 20 euros oyo motema na yo et tout amisio. Merci na bande konyo sobolinga ka Fifi la bousser de Bundes, maman sociale, femme sage de sa génération. Merci bandeko. Nzamba lola apambola biso nyonso tolobaka lola ezofuta bobele na bonzambe esalaka nde makambo kitoko. Bandeko lisolonga na ye nango lelo kaka toza toujours na sujet oyo tozolobela nabengaka mingi naloba na bandeko bandimaka na basantima oyo bakomprendaka makambo ya bonzambe te nga nabengaka bango bafana kwiti. Parce que tant que kwiti ezali osa makambo moko oyo eza malamu te. Bandeko na seki pona za na kanda te. Amanda la fille qui dérange, hein?
baleki bisoka na kindumba toyebisaki bango kindumba pema balanse bango bandeko bolanda biso bozaka bato ya mayele boyoka biso boza bato ya mayele bo disposa ka batana bino pona koyoka biso senga to betela bino masolo oyezali ko porter implice oyezali ko lamusa conscience na yo ndeko toujours na nzela ya bozungi na makomi na retour aux écritures na ye bobele lisusu na lisolo ya aksa olangi na lingi na talisa na bandeko to solo la bien aimé dans le Seigneur bandeko ezo sala pasi mingi na mitema récemment vidéo moko elekaki ya mosali na nzambe moko oya teyaki lite ya lobaki ke ba kongole na ba kongole nyonso eza na kongole moko te akokota lola tomona ki video wana ndenge tambolaki bandeko mosusu pe basali be mission ba répondre ye ke aza juge te ya koki ko juge na ba vie ya batu te po alobaki aucun congolais akokota lola eteyami na kati église ebandimi bazalaki wana babeti maboko bakumisi yango nalobaki bafana kwite baza tellement ebele de personnes qui ne comprennent pas la parole de Dieu, qui ne pratiquent pas la parole de Dieu, bazo ya ko semer trouble comme Jésus-Christ l'avait dit sur le na serment ya nino ya semence okoso oloni biloko donc ma matiti oloni ba blé oloni tout ce qu'il fallait olona e banda ko bota maintenant tango bandi ko bota na matiti ya malamu na mabe ya ko sala triage ya kopona wapi o ya malamu bo kutika ekola o ya mabe e kezala coupé c'est en cette époque où tozo vivre tozo mona ke ba oyo ya mabe e komi ko katana oya malamu ezo kokola c'est-à-dire misala ya mabe ekomi kobima na mpoisa ba faux chrétienne na ba faux suki banani ba pasteur ba servante de l'éternel ba diacre ba komi komona na mpoisa pe na ba fana kwiti bandimi o bazaka bandimi ya sentiment bandimi o bandimaka na ba amen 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 bango wana nde tozoboya. Voilà pourquoi le lona lobina beta lisuli solo ya aksa olangi nande komobali kombo Kevin e sala pasi na ebite maloba oyo mosal na nzambe wana na lobaki na parenthèse wana ke aucun congolais n'entrera na lola kokota lola te vrai ou faux batu ba fingi e balobi e moko yango na lobi bande komoni makambo oyo ya boye ya ba aksa olangi na ba Kevin oyo yango epusaka batu mususu ba reagir na ba baksyon oyo ndeko wana asalaki na maloba ana ndeko wana alobaki yango epusaka batu baloba mabe ya congolais pourkui parce ke nalobaka motu abomaka congolais aza kaka ye moko congolais botala mariage ya aksa olangi ba oyo baki kosala trouble ba oyo baki kokosa ye ba oyo baki kobimisa likambo kaka bango moko ba congolais entre nous na kati na église na bandimi na ba connaissance ba meme jeune fille oyo aksa olangi na et perdema donc ba kosiye ba trompeye et comme il s'est laissé aller emporter par le mariage na souci ya libala ami kei komi pesa ayebite kezaki je basali po na nga na kolobezali je moko boye telma aza mwana oyo azokola bien aza na famille ya bien mwa balolendo omonisiko basali ye je na batu kaka tolobi kaka bakongolin kaka bango nde bamemi ye bongo e voilà ba retombe yango tozomona lelo ebimi pourquoi parce que akomaki des gens dire désespéré pona nini pona maloba ya biso pe ka bandimi biso bato ozozela nini aje pusani te yo balaka yo na ba 50 ans oyo ozwi ka mutu te ki mubange pe zo ye ba 50 zo pusana ki seliba eloko na zo loba tango nyonso batu bazo bosana ki ya de don de seliba mutu mususu azo mona nanu te botika banda na ki seliba na ye bo puse ye te mutu wana kende kobala ndenge aksa ke ile loko bimisela biso Kevin ezali pona koloba tango mususu ya bato
ba tutel ma bolengi koloba okomi na 35 ans d'âge et âge poussané yozo monate okotula ah voilà bande ko soki vema lilo les ala ka vema mariage pardon ezaka libala e porte ya lola na kanisi ba kongolais nyoso tutu ngai to kota lola to ngai to kende vema to mona nkembo parce que façon to pesaka lokumu na libala na ebite. Verset on a outako loba le mariage soit honoré à tous wana ya Hébreux 13 ceux qui 4 eza mal interprété bandeko to bongisa na makambo etali bonzambe to tika kokusakana na makambo ya bonzambe bonzambe basakana kanango pamba pamba te libala oyo lelo bandeko tozo mona kaka likambo ngo mukie likambo eza mukie te parce que eza réputation ya ba congolais makambo oyo ezo lekana Afrique du Sud. Moi na moi si oyazali sud-africaine. Boye bi réputation ba congolais na ba pays étrangers yango ezaka kebokei lelo na Congo Brazza balobi boma congolais tika nyoka. Okokene na Angola balobi boma zairense mata cobra pona nini? Pona makambu ya ba réputation ya lolenge oyo boye. Secret ezalaka te na peuple congolais. Likambu ya muki oyo kokaki kosili salamiable talandenge bimi esale ampleur ndoka ndeko mobali Kevin soko solola na mwasi na oke libale simbi na ngote ubie to balana na biso pete na moni to kabwana na biso ngana kendo kosala chemin na ngai yo po tracer chemin na yo elingaki eleka na malamu me esiko stikali ko bombela ndeko mwasi oyo vandi na ebele na bambula oke kosala libala soin disant à compenser peut-être que le col azali moto ye kolo mususu akoye baka vérité te bandeko tango moto ye kolo mususu alingi yo foye baka lingio na bolingo ya solo parce que ndenge ka mokile zaleli na biso bato kobala déjà ekolo moko étranger moto ya bali yo azalaka déjà tango mususu pas facile na famille mal vie na famille na ye ponini abali yo étranger mais avec le temps bayaka ka kondima yango senga ke yo mutu oyo obali mutu oyo azali étranger lingai na bolingo ya solo. Par exemple, au cause la lem sou moutou mwindu, obali mundele, neti biso na bambo kabalma awa. Oza kobo obali alma ove ma d'origine 100%. Eza la facilite souka zave ma d'origine 100%, bandi ma noir na kata fami na bango. Siko okomona mwana mwasi abato bie mundele ya bato, apesi yo bolingo na solo. O vandi na ye, o boti na ye. Suka suka oye ko sundola mundele wana, oke yuko bala ekolo na yo. Eko mikaka ayebi ko lamba te, mindele baza makambu mabe. Na bala ki, eza kana mundele te mekoza po bali le msu nigerien, ganayen, ekolo nyo so kaka. Me yeba ke mutu wana tangwa lingi yo, swati mwasi, swati mobali. Seke fami na ye deja kelke pa, akozwa deja mwa ba maltretans moko boye. Seka lingi yo di mour vre, dan la mour vre. Eza lokola mwasi ya Kevin wana. Aza sud-africaine. O kanisi ke po fami na ye bango ba sud-africaine bandi ma Kevin, ezala ki fasil. Zaki peut-être na un moment donné la fille se sentit négligée na libota na ye ou bien pe abandonnée délaissée na kata libota na ye na bandeko na ye mais avec le temps peut-être ba moni ke alingi ka mobali na ye et ba moni pe ke mobali na bolingo ne bandele zalaki bien famille ko ya ko accepter yo mais lingande ko wana na bosolo. Tui, tobo ite, ba divorce ezala nango, ba separation eza nango, pourquoi ba mwa wana existe, parce que ba bloko wana esala maka. Mais quand même, to zala kata bato, soko moni kezo simbate, kabwana nana mutu na malembe, kabwana nana mutu na malembe. Tela isika onde kona biso Kevin, ya mi mona kike lo bi sengo na ye, ye mouto akobonga, pona boner na yo yo moko o lingo detrui tout fami na yo. O bebi si li bota na yo, pona ebi sengo, pona bozui ya mokili. Eke me mayo wapi, tala lelo detrui fami na yo. O detrui ka fami na yo te, me o detrui pe fami Kongole. Ba Kongole o bazal lelo na Sud-Afrique, kuna na Afrika du Sud kuna. O yebi lobi na lobi nini ke bota, baza ba Sud-Afrique. Lobi o yoko pesa li sou bandeko no ba Kongole, chansi te tango bazo ko yoka li solo o yako ba la ba na mboka wana.
okangi ba porte ya bato mususu okokende pe boye ba haine soki bandi ko bomba madame na mitema webi ba africain tozaka ba sauvage de trop ba africain tozaka mitema mabe hein tozaka gentilité likobi na lobi egeya ko bomba malikambo moko boye ah tala ninga sala kutunde ko na biso est-ce que mwana mwasi wana yo kanisa ko bomba ka likambo wana au banda okendo kobeta li solo ya vie na ye tanga zo beta ngona bandeko na ye deja na bandeko na ye na be kolo na ye mibali o mibali ba sud africain pe tanga msusu ba lingaka e ba aboyaka alinga yonde ko na biso congolais pourquoi okoy ko futa ye o eloko o yo futi o yo salinde ko na biso na ebite vema bandeko bozo landa biso s'il vous plaît ngai na bino tout ça la vema banalise tout ça la na batu na bosolo tout ça le la ba sentimenté nga na bandi ko tala vidéo ya mariage de le début déjà na ve ya mariage maloba ya mobale ezala ki déjà mabe comment zo ça la ve ya mariage na moi si folo bana moi si que j'avais connu des filles est-ce que le passé na yo yango ba sale la ka ve na libala ke na kulinga ka basi ya ndenge na ndenge me yo vema me bulanda maloba mobali alobi boko mona ke maloba deja ya mobali eza esengote na libala muto apamboli libala pasteur dalo wana bulanda vision oya zuela ki deja ndeko na biso aksa aloba ki deja na moneli yo lokolo ya pointure oyo lati eza ya yote me ba mama bovandi bozo landa na eglise bozaka amen amen yango na loba mingi tango tokenda na beglise bandeko se mosali na nzamba azoteya ifo kofungula matoyi bien oyoka zalaka na kae de notes na yo na biki olandaka mo par mo po oyeba eloko nini mosali na nzamba azoloba nsima na maloba oyo lipamboli eza nini eloko nini ebombami na koyi koatire discours ya mariage wana ya acte epa ya pasteur dalo tango azopesa bandimi ya kati na lisanga wana soki bozalaki kolanda bien bolingai bomona elobeli ya mokolo maloba mingi ezalaki na masese me bandimi telma tozalaka mingi bafana kwiti toyaka kososola kaka nsima tososoli nsima mpona koloba ke non oyo sikoyo bazalaki koloba ezalaki ya bosolo olandi mwasi na maloba na ye azoloba ke non je vois epa ya mobali na nga aza na batre soki na bacritère comme mon père jamais okoki kokompare mobali na yo na papa na yo c'est déjà manque à respect epa ya ndeko mwasi aza mobali na yo akotikala mobali na yo akoki kozala na bamakambo oyo nakomona pa je vois mon père en lui soki ndenge nini kaka kolobeli wana vraiment nazalaki desu ngai alobi oh la la comment okoki kosemporter dans le mariage comme ça lokola kaka ndenge bato balobi okomaki désespéré ozwi lola te tu es une chrétienne. En plus de cela, nga eloko na e toucha nga mingi o na comprendre ka te vraiment na yeba te même ba chrétien o ba kendo sala ka mariage religieux boke na kat neglise bolata voile bozipi bilungi na ba pasteur tambo pambola ka mabala ya bato balati voile bazipi bilungi botanga bible bien pour vous comprendre signification ya kolata voile pe kozipa elongi c'est-à-dire quoi dans les mariages ezalaka na signification nini basalna na moni na nyo akolanga lati voile na ye azipiki elongi mobimba hey, nayebi te bon bantuka botuka botuna na basala nzambe bapesa bino beexplication bakote wana pourquoi est-ce que signification nango ezalaka nini kozipa voile na elongi botuna vraiment bien parce que mabala ya lelo ezosalama bapasteur tellement boza na posa kopambola mabala olingi obenir libala moko eza na succès libala moko ya mwana ya songolo mpakala mpo oyebanake yo pasteur kingande moto opambolaki yango voila baretombe na yango mpo soki boza bato oyo bosali na nzambe na bosolo bavisionnaire baprofete bomonaki te ke kevin vraiment azalaki mobali oyo ya asa te ya axa soki axa te
Pourquoi ba visionnaire ba mona ki teme? Les visionnaires sont là pour na ko visionner ka ba tumbongo yo osomba na misala mabe oyo mbonga ba kisi awa yo to moni mobali ya ba tumususu mona naka mais ya oyo azali ya mwana ya katandaku ba prophétie bimite ata mama moko ta ko ki ko prophétiser sur ce mariage. C'est vraiment triste, hein? Maman moko ta kokai komona ke cet mariage wana otele melango vraiment donc bosa la ba sembla boza ba hypocrite na kati neglise ba fana kwite ce qui boza na bonzambe na solo okobanga eloko te pona kotele mela libala wana pe ko pekisa yango tango botiki donc ba vision na bino bomone la ka batu za pe ya lokuta ce qui bomona ka boza ba vrai visionnaire poma bomona ki oyote. Botiki ti bakei e na kotala na elongi omona mobali vraiment aza na elongi esengote mwasi ki se donne beaucoup basi mawa hein basi ba vitesi ba bitula nzombo ba jeune fille ya ba désespéré l'espoir ezali susu te bokotula ozo wela libalo lo wela kokota na yo lola hein. Na wilo kota lola ke na wela libala. Libala potre pola zolo beza bisengwa mokile. Kole kananango. Sukota le sike sukele. Se la honte. Soni mounene veme zali soni. Na likamu mounene bwe. Batu mingi ba oloba. Pourquoi to olobe lango. Pona ni to sobete lango. Biso to zaba jijite. Biso to aba pandisango. Biso ba pandisango to loba na biso. Ce qui a colobé zali parce que tozo fongolande batu miso. Tant bozo loba internet et sala moussala mabe, c'est faux et archi faux. Internet et zoye la bino ba vrema solo. Tala li solo ya lelo oyo. Ce qui zaki na ba internet, ite na ba YouTube, ite na ba chroniquez, ite ce qui ba chronifoua tinde bo benga abango. Bolinga e boye ba yango dengeni. Kevin, ce qui Kevin, ce qui Kevin. Atiki mwasi na ye na ndako ke yiko bala. Mwana mwasi abatu, bomoni ndenga zo lela. Na yiko ngana kumona lisu mabe na likambo oyu, ezana ba parent. Ba parent ya Kevin. Vraiment tanke ba boti, ba papa ya solo. Pona ni bo kondui mwana bino na erel. Pona ni bo tinda mwana bino na nzela u eza mabe. Akuma kia mvute ubie nini. Botiki mwana bino na nzela mabe, bo bebi sivi ya mwana bino, likola lokoso ya mbongo. Parce que ba parents bo yebi bien engagement mwana bino azanango. Atako to balaki etendengi bozo loba wana, mais quand même tango zana mutunda ku moko soke simbite. Loba na yeke na lingi lisusu te to kabwana to sala chemin mutuna mutu a tracé chemin na ye. Mais botiki yeka na qu'est-ce que c'est bongo mwana batako yeba ndenge nini boyebi bien ba engagement mwana na bino mais boke ko pesa ye na mwana batu mwana mwasa batu pe aksa tang mususu pa yeba kite mais nga na koka mwa parce que aksa akokai kozala tana mwanda mbo parce que aza servante de l'Éternel aza chantre de Dieu quand même na ba jeune et prière nzamba lakisa ki yote misala ya Kevin. Si tu pries vraiment Dieu, ozo bimana mobali ya mutu. Soko zafi oyo sambela ka vema na solo, onga omona ba sene ke mariage oyo eza ya ngai te. Nzamba kolakisa yo, nzamba kotika yo te. Onga ko comprendre, mais oti ekeyi na ba perte ne bele ya ba dépense oyo bo sali. Na zo tala ba video nga bi wow. Na ye moko kutu pasteur soki dalo asala ya pambola ki libala alobi non oya ye zala ina ngo peut-être na brillant hein oya ye mariage ezali tamsu ya brillant oyo wana vraiment wow osali dépense obna temps ya 6 jours oyo mwasi o préparer mariage yo moko mobali na musika ti mobala ye na kin boyo kobalana. Ndeko na biso ya mwasi, bozo yokisa mosala na nzambe soni. Mosala na nzambe zo beba. Ministère oyo nzambe bengela yo, soki eza yango ke nzambe bengela yo. Okozala na yo na swafe ya libala te. Okozeleti tangu na yo ekekoka. Ata bafingi yo etula. Ata bafingi yo lekeli aji. Kangama na nzambe.
Ya mabende bo sala akalo kwa ba Moïse mbie bazo sala. Tozo mona zo sale la Nzambe, ndoka na nkuku akwa farana e ba fi eglise. Wana za mobenga mite. Soki ve mobenga mi ya solo, ba sentiment nyo so anzoto, Nzamba obuka yo ango. Nzamba kobuka yo paske Nzamba za Nzambe. Akobuka yo nyo so ba posa ya nzoto, soko benga mi ya solo. Ezalo kwa ba Moïse mbie te ba Maike Kalamba, te ba kobenga naka ya lokuta wana. Ale bino ba fana kwiti boyaka na verse ne jige point, ne jige point. Bible lobi na 1 Corinthiens, celui qui ne prenne pas soin de sa propre maison, akokiko kambalingo mbate, il a renié la foi. Il est comme une personne sans foi. Hein? Bino bo yaka te bo nga ko contradit Bible ke non, ne jugez point. Bino bo zabana ne bo jugez. Bible lobi ne touchez pas à mes oin, ba fana kwiti. Na pesi mbote ba lobi na di José Lusala na kata Paris, moi na poto ya tongo. Na pesi ba mbote bele, couple exemplaire na kata Paris na Itiville ba lobi Mimi et Papa Ogi. Ba mbote na binu e bele. Mbote na nga ye pa ya nene lando na kata Genève. Na pesi yo ba mbote, mbote ba lobi na Mama Bertha depuis États-Unis na kata Philadelphie. To pesi mbote na ba na Londres nyo sotu. Mbote na ma copine d'enfance ba lobi Lola de Lausanne. Ya yo ya ngwana ba gros bisou. Chouchou na las. Sulamite wana moninga ya la douce de tout le temps ya osambe zate tolobai na bango baleki biso kana kindumba epana biso ba senji bazalaka te pe bato bazolanda biso baza ba senji te ezalaka bongo to tsa bango na balance ndenge na lobi. Merci na bande konyo sotu yango na loba kindumba pemba bande kwa basi bo changer mentalité bo changer bizaleli lole futa lole ke futa yo. Koza la presse na vite lole futa yo. Libala ya aksa olangi bo moni suko bino bo lukaka ba preve a la puiwana. Bo moni video nde konabiso mama sali na Afrique di side. Bo lo bali susu ke no bazala ki wapi po ba ya ko telemisa po ba ya ko empeshe libala oyo. Ah, bandeko, mi bali makambo ba salaka. Zela, okonzimate so kweli muninga boyo kapasi na motema aza sud africain me sala pasi lokola aza mwasi zwa pasi wana lokola mwasi lokola yo e sala melio sikoyo bongo na place nini okozala hein so e relation simbite ezaka boka bwana boka bwana kosa muninga mabete pona ngai Kevin eza vina yo moko te me otie ba kongole pe de poli solezo beta mana babikolo mususu pete. Po eza na anglais, nigerien ba zo yoka, ba zimbabwe ba zo yoka, ba to ba kamengune ba oba lo baka ba anglais, ba o yoka. Ezo ko se interprete. Fi wana opamboliye, a okende liboso. Siko vina yonde, exasi. Omoni mambwe bele kome la abatu na vi, oboyi mwasi wana kuno po mwasi wana abota kate. Oke kote kuno ke obala mwasi moko, ole mwasi ango pa bota, akomi ko bota bana bazo kufa, ako azo bota pete. Po nini, ezaba makamu msusu na vi, biso mo batu tomi luke la amabe ango. Okimi mwasi wana yo kanto ke ko zwa bomengo. Kune pa ya aksa ulangi mwana mamu ulangi. Oke ozwa bomengo, teta msu oke ozwa maler. Oke ko porte malen oyo moko bakisi na vi na yo po Nzamba za juste. Ko tangisa ma ya misu ya mwana mwasu wana. Dje te peyera. Loba ko zala na rezon. So zana rezon te Nzamba ofuta yo. Me rezon otoko pesa yo po nanga batubo lo babino bataba sentima. Bazo kombatre, libala. Ah, botika ko. Botika. Bino bo sala na ko kombatre libala eh. Boye ba ave maten na lobi bo luka bo comprendre ba définition li bala ngo bazo combattre ye baza jalou bana mama olangi milimo ba parents ba tete mana kimia ba parents ba tuba yebi loko te milimo se kenda bokoya ko tangisa ba kombo na bango bokoya ko fingisa ba kombo na bango pona bana kitoko te kitoko te pona bino bana olebo sale la Nzambe ya mama na bino hein. Même quand David a joué à Salomon, Salomon mon fils, sers le Dieu de ton père.
Bomona e Salomon na Bible aboya ki kosale la nzambe na David. Salomon a derouta ki basie, basite, oyoye, yangote suka ya bomo ya Salomon boyebi bibili ya ndenge kusuki sa ye. Eh? Suka, soki bino botikali na monino na lingomba po bokamba, bo sambela nzambo ya solo mama na bino azaiki ko sambela na papa na bino. Soki bo bimili banda bozosa makambo o mama na papa balakisaki bino te. Parce que o mama na papa balakisaki bandimie bele bazondimango, bandimie bele babetela kango tolo ke babiki bakangolami na mateya ya mama olangi na papa olangi. Siko bana na ye moko, pourquoi bokoki ko kangola mate na mateya ya papa. Papa na mama, tango zana souci ya libala makasi, eke mema yo osimba moto zika. Tango zo bima, ndenge na lobi akso zo bima, soko yeba kite, o yebi ke no mutuana za mari, oko yeba basine, oko zana na mwa basine, ke cet homme azana mwa bokipasyon, mobali o na zo mone clair te. En plus, quand tu es une servante de Dieu, oza beaucoup plus na tan ya ko prier mingi. Ya koluka parce que oyebi libala ndenge nini zalaka kombati. So zaiki complexe na mituka Kevin zaiki koyana ona kat église kuna na Afrique du Sud. E zaiki ya koluwe. Omoni basana ba bien na bango na yebi te mibali boluka nini. Kevin zaiki na mwasi na yo kitoko. Bozana bino na vie ya bien. Oluki ozwa au-delà balobi l'amour de l'argent. Bozui ya mingi ezalaka racine de toute chose mauvaise tanga na lettre à Timothée. Soki de Timothée so epe combien na yebi na mutu te. Kendo tanga na livre à Timothée omona passage wana, hein? L'amour de l'argent. Ba aksa boza na nyonso tu, o luka nini, o lingi lokumu ya mobali nga na zui médecin. Médecin wap. Nandenge biso oyo vema na ebite biso ba africain de topesaka bato ba titre mutu mususu akota kikaka de inscription ya pamba na université atangi ata kotanga te topesi ye deja titre universitaire ya tanga na université asilisa me akota kaka na mutu ya porte kosala inscription ayebi ata bana ngote bani za kandenge nini ayebi ata couleur a tableau te za kandenge nini kaka na inscription bazwa ete me kaka jour akende ko sala inscription zo kende komi komisa pesi sango to bandi ko benga e deja universitaire mutu mzu sa zo sa bon titre a doctorat ezala nango na ba domaine ebele a cause a professeur docteur ce qui est nini commercial na docteur mama kambe ebele pédagogie ezala nango titre ya ki doctorat cause a kevin cause a docteur na domaine tam su ya lokuta ya basi aza docteur bon en bref ezala ndenge wana me aksa ba valeur a pese pa mobali c'était trop. Donc, vous avez complexé à Koluka Mobali Moko, Aza Docteur, Suki Andenge Nini, et tout, et tout. Maintenant, vous avez vraiment na ebite bino pe bosalana na ba docteur angwe. Soi ba tu vraiment docteur, wana un docteur qui parle. Azo loba vraiment. Bozo talane lobeli ya Kevin te vraiment c'est comme un docteur. Même jour à Libala, son Natali Aksa, na titre à doctorat Zanango. Tu parles comme si tu étais emporté dans ma plaisir moroboye au coquille qu'on maîtrisait. Hein? Ndengo zale la kip, c'était ton jour, mon colonna yo, zaki ne sengo, c'est vrai, mais façon exagéra ki, o sale la ki. Je trouve pas vraiment zope sa ba respect à moutou à zan a titre avec docteur. Soyez dans les sengo moko, hein? Bon, zane sengo moro mwa charisme, moro bon, na mouna mariage yanani okutu. Eric Mandala, je pense bien. Bat bazaolo ba mwasi azo sekate, me omoni mwasi ezaki jour na ye, me azo sekana mwa charisme moko boye. Ya bien, hein? Me ou ya atsa azo sote moko ne lobe, li suki nan ko seka, o metriza ki li sou soute ke non, o zana titre moko ya docteur. Hein? O spokto zana titre a docteur, sale lango. Et l'obéli à Kevin, Namisu, titre vraiment avec le docteur, n'a pas de temps aussi. En tout temps, on a bandé à côté là. Je me suis senti à moi vraiment que non, mon bal le hasard, mon bal n'a été. N'a pas mon ami l'obéli à qui déjà. Pour vraiment, nous sommes ceux qui. À l'obélarabiso, comme on a le kamoussou, c'est ça, yote, mais Dieu te parle en toi que, et l'oko, c'est ça vraiment, il y a bien été. Mais,
tolobi te to tika kika abongo et peu quelques temps kaka soki 2-3 semaines awa et bimi. Pour vous dire que bana na nzambe bozala bafana kwitite ben bien aimé dans le Seigneur bozala kabafana kwitite likambali bala o ezo sala passe na mitema ya bato ngave mana zo talande ko mwasi azolela na moni ba video Marie Laure pasali j'étais salé en passant Marie Laure na peso bambote belé sikozali et vraiment na moni ne bemission Marie Laure ndenge de ko mwasi azolela na moni na oya mamu na Afrique du Sud pe ndo ko mwasi azolela na tali suko na ba commentaire ya bande ko mususu bozo comprendre kaka te pona ko ya ko commenter kaka aza combattre boke ndo combattre Satan na bino moka akuna Aza kombati. Kombati na likambo nini bandeko. Ba kombata kaka ndengwana. Ba kombata na bango mabala ndengwana. Te toti ko pesa diable pouvoir ya maloba. Eza malamu te. Donc aksa olangi pona ngai. Na ebi tezwe masuko. Oyo ba bengami basala nzambe. O ba pambola ki libala na ba parrain. Ba kende na Afrique du Sud. Ba amene ba enquête. Ba solola na mwasona ba luka ba yeba. Et si cela est vrai. Trosenga na aksa olangi. Akabwana na mobali wana. Akabwana. Et suko voilà Kevin vina yo esuka wapi Afrique du Sud kutu okozonga lisusu te bosa na poko ni atano lisusu makolo kuna te soko ni ati bazulu olia vungu le vema donc wana vema to conseiller komekate po obebi sipe via bade ko msusu ba congolais na Afrique du Sud mal vi yango partout mona akato zo kende bazulu ba congolais mtema mabe kongola ko kota lola te ezana makambu ya boye yango zo fingi sa nationalité congolaise. Alors bande koto sa mema mo attention mo bokebi poto bate la kape ki congolais ki fierté a ba congolais. Merci na bino nyoso bolinga fila du sende na lobi bandeko to koleksi la bino image ya amor family humanitas pona bandeko bazali na mitema malamu pona kosunga bandeko vraiment to singi na bino de partout dans le monde entier ba abonné nyoso ya Free TV Caprice balandi nyoso tout sokoza na lisungi vema ko hésiter te contacter biso na Free TV Caprice na boss gérison photo Caprice aide na yo ke zala bienvenue pona bana na biso ba orphelin na biso ba komeka kozwa ta miliki ata mai ya komela na kon ofelina na biso nino yo, la compassion. Merci na bino nyo so bandeko bomoni amor family e kitaki sur place pour na couper sa pe lisungi oyo bango bakokaki to sengi merci na bino nyo so tout ba partenaire ya amor family humanitas nzamba lola apambola bino banso. Merci na bandeko nyo so bolanda kabiso partout to sengi merci na mama na prince menga to sengi lisusu merci na Elodie ya makushi to sengi merci na bandeko nyo so bolinga fifi la douceur na kata bundese na zawa na pona bino musala ndi musala bandeko bo sabone bo sala ba commentaire et sala bien zamba lola kopambola biso banso et to sengi merci lisusu tolobi na ba sponsor ya musala oyo nzamba lola apambola bino tomoni bongo Paul Mas balobi moninga ya Didi Kinoane na kata Bruxelles Paul Mas na précisé bien moninga ya Didi Kinoane mabanga pamba pamba la douce alobi sunga compassion orphelina la compassion bana posa ya moi maiba mela merci balobi Mado Maemba na kata Monster sunga compassion na biso ofelena la compassion nzamba lola kopambola yo merci na bande ko nyoso tout bolinga fifi la douceur de bundes na zana bino toujours ensemble na bonzambe kaka po ezala ka retour aux écritures tozali na coin des artistes tozali et puis elubu ya bastar angolais toza na bino pe wana merci à tout le monde bolinga nganga pe na linga bino je vous aime et tokutani bongo mbala ya sima na émission mosusu topesi bino mbote bite mbote lisusu et totombeli bino mokolo pe bapoko abilamu epai banso ezwami bino na baitando ike na bino. Amen, amen.